Bienvenue sur Etoile Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Etoile Inès TV, Ma cambo, ma camboza, ya, coïn, da, la famille, je vous dis, ma cambo, pas si Macambope ya somme en tout cas to un message belé, quand des oh c'est quoi encore avec fiston Saïsaï, notre star ya mon surtout ya République démocratique du Congo en tout cas Bandeko, et a Macamboya mon Nene, Macamboya pas makambo vraiman ya somo ya somo ya somo kutu bato mosusu bazoloba te eza teatre bato mosusu bazoloba te eza réalité comme dabitude comm vouslesavez avec tilin ines tv tozalaka awa mpona kopesa bino bainformation ya e kitoko bainformation oyo eza totalement vrai vrai et sur sir alors yango tozwaki abisso vraiment tout ça la barre cherche quand dengue à la carte au recherche recherche toyako bino bas information ya vrai ba information vraiment ya qui toko avant vraiment tout le bas avant tout solo là avant vraiment tout ça la analyse nabisso quand dengue et alaka je mérite d'abord vous encourager si c'est la. Toute première fois de visiter notre chaîne, veillez surtout vous abonner massivement. Abonnez-vous et surtout n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour recevoir le nouveau de, de notre chaîne. Aimez nos vidéos, commentez et partagez avec vos collègues, vos connaissances et pourquoi pas vos familles. makambo ya star na biso fiston saisai tomoni yango lelo na bareseau sociaux motu nyonso azolobela makambo ya fiston saisai fiston saisai na mama vero mwasi na ye legitime babalanaki ya longtemps donc euh, eza soki na ba2999 to ba20 elechose parel alors bayaki kosala mariage na bango religieux ezalaki na 2014 donc tou cetemps saisai apesaki mbongwa libala na famille ya mamavero mai mariage religieux na bango esalamaki en2014 sikoyo lelo na 2023 donc 9 as passé toyei komona lisusu star na biso saisai na baprobleme keno ayei kobala mwasi mosusu o boye boye kutu nkombo ya mwasi yango nkombo na ye na dae nde nkombo ya mwasi bandeko eza ya pasi eza vraimen ya mpasi yango basi ebele lelo bayei kotindelanga bamessage mpo na kotuna pourkoi soki mobali aza na mbongo te biso basi tosiportaka bango tokosiporte bapauvrete na ye tokosuporter bafaiblesse na ye me soki mobali kaka azwi mbongo mbala moko achange makanisi na ye ekomi kaka akende obala mwasi mosusu en regardant bien soki totali premiere mwasi

elongi pe ya kitoko makasi elamba nyonso oyo alataka vrime esimbaka ye wana nde mwasi ya saisai oyoya liboso mama vero sik oyo mpo na koloba wi basi wana bazotindela biso bamessage baza na raison mibali ebeli soki baza na pavrete omona bango kana mwasi moko ata mwasi wana azalaka sis mwasi wana arespectaka bango te was n azalaka baloba mabe me bakotikala bakovanda plainyonso azokendaka d das nanga boyeboyesoki obali kaka bandi kosimba bambongo wana nde akobanda obimisaki mpolitese ya mwasi wana nde akobanda obimisaka makambo mabe ya mwasi wana nde akoloba nazobala packe mwasi na nga arespektaka nga te nazobala mparcke mwasi na nga boyeboyeboyeboye te bandeko eza bien te soki oza na posa ya kobala dxme ferme kalna pavrete na yo wana sibbsoki bakondima yo bazondima yo lelo ar bayebi ke okomi tar mnene oza na bambongo na yo oza na vi na yo ya bien siko mwasi nayo ya liboso oyo a, a, andimaki yo ozalaki na eloko te ata yo moko lelo otika ye san meme kodivorce te otiki kaka donc mwasi kutu ayebi te yo okeka mbala moko obala tala niv ya mpasi si. oyo mwasi na yo azoyuka soki lelo makambo nyonso ekomi na internet la vdire e mama vro mpe ayebi makambo bandeko. oyo bandeko toyebi te réalité oyo ezoleka na mariage na bango mai ya pas ltems et le 6 fvrie oyo bazalaki kutu na pisine moko bazosukola bango mibale ezalaki kitoko makasi baso c'est qu'à la photo on donc on peut bango lobby ba bato ba, mi balé ba vraiment erré na mariage na bango mais diko kaboy donc on mona les sous sou ba vidéo na ba photo ya mariage ya star na biso sai sai mariage coutumier makambo oyokutu oh, coutu et salamati c'était le 14 février jour ya Saint Valentin bandeko tu jour à Saint Valentin et la quinze jour ya Bolingo donc, Bolingo ne Bolingo. C'est le jour que Star Nabiso... Saï, saï, fiston sisi akendaki kobala selo badur akendaki kobala dme feme na ye donc mwasi na ye atikalaki ka na ndako nayebi so na so na oh, si, oh, te ayebisaki soki nakkosala bateatre soki eza ndenge nini toyebi te bandeko makambo oyo ezaka mpasi mai na bavideo oyo vrimen tomoni parce tomoni vrime bavideo bavideo elakisi vrmoyo zi eza nde realité bavideo wana toyebi te toyebi te soki petetre mais selo bavideo oyo totali elakisi vrimet te ezalaki bolingo bazokende kobalana ntuka na ndeko na biso bino basi bondimaka mibali oyo baza na basi bondima bango ae baza na bambongo babala bino bazala ba soki eloko wana yo osufrana mobali na yo

Lélo a comme star mounen a comme patron de boye kondima ye. Est-ce que za bien? Tawana, ce qui a proposé ki a ki yo abala yo. Olinga ki ondima. Je ne pense même pas. Olinga ki ondima na yote. Olinga ki ondima te. Parce que za ki n'e lo kote. Suko lélo yé kondima. Parce que yébike non. Aza patron. A komina bambongo. Aza star. Nan roki nanga kondima. Pour que famille nabiso échange. E a changer identité à famille nabiso. eza bien te ndeko na nga ya mwasi soki eloko oyo yo basalelaki obongo olingaki osepela mobali bosfrir na ye bosfrir bmataa bo bo bokita bo lelo zambe asali ye ngolu akomi na bambongo amistar bato nyonso bazolobela ye motu mosusu aya kozwa bolingo na yo okosepela osepela te okondima okondima te bandeko

to eza ba, ba, so ba, na bamibali mosusu petetre soki bazoyokana te na libala na bango akoki koyebisa mwasi ki come tozoyokana na biso te naza bezoin ya mwasi oyo akotia nga alaise soki ondimi nabala mwasi mosusu to soki ondimi te todivorce na biso komsanazala na nga libre Mais on reçoit charge, charge à banane, à comprendre que soit il y a banane, quand y a Ce qui moi, c'est peu endémique c'est indemnis. Ce qui moi, c'est pas aboyer, aboyer. On a beaucoup vendu, on a beaucoup arrangé, mais quand on a vu, non, qu'il n'y a de en cachette, les autres, on a pas tout ébélé. Parce qu'il y a des gens qui en cachette, et ça en tout cas, c'est pas une la Mingite et à la théâtre et à la réalité, mais tous ces pays ce qui est à réalité en tout cas tous ces pays n'a pas sauté, mais ce qui est à théâtre eh gloire au Seigneur. Wana tout comme une ambition à souka emission n'a à bisou quand d'inguez à la famille bon partager sur tout.